Le 4 juillet 2026, encore une fois bandeko, le 4 juillet 2026, Werason akozala na concert été azana événement munene eza koya na Bruxelles. Mutu na mutu wa somba billet parce que ba billet eleki déjà 50% ya vente. Awa tozoyaka na lukuta te eza sold out te. Wera aza déjà na 50% ba billet vendi. Oya kosomba billet te okoya ko regretter pamba. Awa tango tozolobela Wera c'est parce que toyebi qui est Werason. Na ba oyo ba yebi na ba yebi te tendance kofondi. Lelo nazo mema bino na ba réalité moko boy. Père fondateur ya 5e génération. Le percusseur ya 5e génération kaka Wera. Le seul musicien oyo ayaki abandaki miziki na marque na ye sako leka chez mutu. Idéologie ya wenge c'est lui. Stratégie ya wenge c'est lui. Batu bakenda batika ye azako continuer toujours komema drapeau ya wenge oye abandaki na ba 1980. Azako continuer nango ti lelo. L'infatigable, combattu mais jamais abattu, Werason yewana. Bande kotoko tamakamba kolobeze belé. Communication ya faire et comme entouré kaka na baburiki. Jazz aza buriki. Nani oyo soki Marlène buriki. Bozuipe nani mama na biso bango baza ba mama. Ba mama ba Virginie ba mama mais ba som bateki mulimu bateki cerveau na bango pona ba bassesse pona kokosa kosa. Pona bango actualité nyoso baza ko sala communication nyoso baza ko lekisa il faut ba chrétien soit Werason il faut ba chrétien Fally Ipupa. Batumi bale bakomi ba élément na bango élément moko très dangereux mais bazo bosana tolinga te bozo bosana likambo moko bozo critiquer Fally ke abeta ki yu arena pona ba fit azo beta stade de France pona ba fit mais loko naza kutuna bino bandeko ata Irene Mabweni ako contredire ngai te nani mutu apekisi fere gola aluka ba fit po abeta pe yu arena nani mutu a bloqué ye ko kende ko luka ba fit pour abeta pe Stade de France. N'est-ce pas que faire aza limité? Limitation ya faire mute komisie bongo. Limitation ya faire muteza eza ko komisaye azala rentable te. Ba producteur baza ko lukayete. Producteur ya malonga azate. Yango bomonaka il faut ça la coproduction parce que batu bazate pona ko produire ye. Mais Fally obino boza ko finga matin midi soir. Fally botala ba producteur na ya Stade de France. Botala producteur ya yu arena. Est-ce que baza niveau ya faire? Bandeko bokoloba na bino ti bokolemba boko pasuka. La chose moko la plus assurante ezete faire a échoué à Koro Arena. Na tiaki défi na ba chaîne ebele, défi nazo leka kuna nazo loba. Oya ko memelanga configuration maximum ya faire gola. Koloba ete abetaki na capacité na configuration ya 20,300 na pesi 100 euros. Na sina lobaki yango, mais le lozo kende 2 semaines, depuis faire abeta ki tozo kende 2 semaines, ti lelo golo ata moko te aye na vérité wana. Pourquoi? Parce que baebi vérité, boyebi vérité, mais bozo lingande koloba vérité te. Même Masai na tie a défi. Ayebi ke faire abeta ki na place ya 20,000 personnes te.
Mais pourquoi bino bagolo bozolinga kokosa? Bozo bosa na ke moko modile sale. Ezo bimisa sale kaka neti ya mobiba malgré que zalaki modile. Ce n'est pas parce que zalaki na kati mona ki plein ndeko loba 20 000. Boko zala plein mais boza plein à 10 000. Boko zala plein boza plein pe à 6 000. Ezo dépendre na ndenge basali nini ba modile sale. Bokene na Adidas Arena ya Ferry, ya premier concert na ye ya Adidas Arena. Bomona ki plein. Mais ala qui plaît à 7 000, mais ala qui peut plein, il y a 7 000. Pourquoi bozo lingate kondima ke faire à beti place à beti na nombre à 5 000, mais à plein il y a 5 000 na Koro Arena. Pourquoi bozo linga makambo wanati? Bolingi kaka ba discussion moko ya pamba. Soki bozo mona ete ba jazz nde baza vraiment ko sala faire ya kende liboso, bo continuer ko zala na bango. Mais une chose est vraie, baza ko sali sabinote, baza au contraire ko détruire musala ya Ferry. Parce que Ferry atikala jamais ko beta ko sala sold out. Ferry atikala jamais ko beta na salle à 20 000 personnes étaient. Mais bino bozo linga balo ba 20 000, 20 000, 20 000. Boko tikala kaka wana. Boza ko critiquer makambo soki ya nini ya autotune. Fali azako kende. Fali azako tambola. Leloyo. Place fali azako kota, place azako kende, za niveau ya ferité. Fali bazako benge déjà légende, azana nou jeune, bazo benge légende, azana nou konini ko performer, azako linga ko koma kaka, azo linga toujours ko sala makambo ya bien, mais akoma déjà légende. Mais pendant que Ferry, bokomi ko linga ko lati saeba makambo za la niveau na yete. Ferry a échoué. Bota la place nyoso Ferry azako échoué, Fali azako gagner. Place nyoso Fali azako leka, Ferry azako échoué. Musique o bazako mema bande kona sina lobaki na bino. Bo finga nga bo benga nga pona ko finga, bo finga te. Je m'en fous, vérité ko tika la moko. Streaming na Spotify ya Ferry ya Fali Ipupa eza 800 millions ya streaming na Spotify. Ferry azana ngo combien so boza batu ya solo boya na vérité bino bagoloa. Fali Ipupa nani Spotify na ye streaming eza na 800 millions. 800 millions eza awate. Ferry azana combien? Po yende bozo mona ki aleki. Est-ce que wana pe eza producteur? Est-ce que bagolo batu boza ko faire échouer Ferry? Soki bozalaki ba fan ya solo bozalaki pe ebele bozalaki mobondo nde Ferry aza ne fiske na single d'or. Mais depuis Ferry asala aza kutu na katikati ya single d'or te. Single moko nzembo ata moko te eza na niveau kutu ya streaming ya 5 millions streaming ezate. Millions ya streaming ezate pona Ferry ya streaming kaka moko ezate. Pour que ne kozwa single d'or kozwa combien d'état. Bande ko boza ko ambrier pendant que ba waro bazo matisa ba streaming ya Fali baza ko pesa e ba disque d'or XX pesa ko ya 20 oyo donc XX elingi koloba 20. 20e année à carrière ya Fali ya solo et puis bimisi album na titre na combo ya 20. Album oyo bot kota la pe ekopesa Fali Ipupa ba single d'or ekopesa pe disque d'or bino bozaka koloba mais Fali aza ko avancer aza ko évoluer kala mingi te bokoyoka pe nini formule 7 ba CD on ekosila akozwa disque d'or bino bozaka koloba Fali aza ko évoluer aza ko sala makambo na ye boza ko critiquer ye aza ko beta basala minene boza kolobo bolingi mais azo beta basala minene mais bino kaka boza limité bozo kokate bobandaki bitumba nzela moko tellement que Fali a beti Ferry makofi na musique a beti Ferry makofi ba mbata sur tous les plats. Ferry azali susu capable ya kotala te akomona te akomi kozongisa bitumba na ye na ndaku na ye epa ya Wera mutu asia leka ba niveau Wera azako vivre pona stabilité azako stabiliser nini carrière na ye stabiliser carrière na ye kala akomi ko vivre na ba succès na ye kaka yende bozolinga okende ko bundisa boko est-ce que boko kokaye ye mutu azako rajeunir banini ba fani bazalaki ba Kofi ba Wera Sonic bazalaki ba Nzoi lelo bakomi ba génération berceau bino boza na génération nini ya ba fan Wera za na 3 génération ya ba fan génération ya Banzoi toke na ba Wera Sonic lelo génération berceau bino boza na combien de génération na kati ya ba fan
bafane ba Gaulois boza bafane ya malonga te, il faut na yebisa bino vérité. Boza bafane ya actualité te. Bao balobaka na réseaux sociaux za ba vrai Gaulois te. Soki botali bao baza ko bundisa wera na lobi fe na lobi falite. Oyo azo bundisa fe nani wera. Eza bafane ya jibe bazoya na kombo ya ba Gaulois pona kokotisa conflit entre Fere na Werason. Bafani ya jibe baza wana o baza kutia makelele ya papa ya mikolo wana ba mama ya mikolo mingi baza batu ya jibe. Nde baye kote Fere pona kosala combat contre Wera parce que bango moko batu ya jibe bazo kokate. Yango bazo leka na kombo ya Wera ya nani ya kombo ya Fere pona koya ko attaquer Wera. Mais est-ce que bokokoka? Est-ce que bokokoka bandeko na ngai? Malgré cela bozo kokate wera za ko continuer azako beta wera za ko continuer azako beta Fere tika kolela zala mwana mobali nazolo bango toujours zala mwana mobali telema zala mwana mobali tika bilela lela zala mwana mobali fali abetio ba makofi ozoko kasuko fungola misute abetio angulutio na se abalusio na se abetio kote ba concert abetio kote ba disque d'or abetio kote nini kote ba trophée abetio kote ba nombre d'albums vendus abetio kote soki ba spectacle abetio ozoko kalisu bitumba toko mutu ya kanda na ba communicateur non déjà ba moni ke ba yebi ke ozoko kabitumba te bango moko baza incapable ko défendre yo yango bazo kende de gauche à droite bazolo ba bilobela ngana ko loba vérité toujours vérité wera aleka ba niveau aleki Fere na ba trophée aleki Fere na ba nombre ba concert aleki Fere na nini na marketing wera aleki Fere na ba stratégie nyonso ya musique botala mutu ya age na ye makambo sala na Belgique na France azako ya donc azako captiver batu na makambo azako kende ko sala ezate ko ya biloba loba bisala sala bande ko boko lela na munoko ya mboka toza na bino kakawa toko loba toko silisa te tibo kondima défaite nde toko telema toko stopper bande ko ngana zaka ko ya nazoloba de fric à frac nazoloba kaka oya zana matoa ko yoka yoki na ye tokende toujours to continuer ko savourer ba information ya Gilmas bokota bo partager bo liker bo s'abonner awo za place ya kobimisa ba vérité place ya ba vérité yango oyo nazwa na émission moko kafu boko sepela nango kala mingi te za koya